Vai que besoin na ba image, image yango na tindelio, j'espère comprendre les limites pas si soukeli. Nga na moni na zongi na ngai. Soki to soloni na poko ali sous soki zuba vidéo yo, okwe bandenya ko expliquer nga au moins pas fondation en Ezalia. Pas fondation Ezali pas wana. Ndi pas si to bande la clôture kuna ti. To na ngoli buso bala bala ti. Quelque part wana. To tiki mutonzi, mutonzi tika libanda, buso to tika na kati. Ici tu balais c'était na sima mais n'engue programme ezali ngana moni na vidéo na ngai na zongi parler